africaine, femme congolaise, nous défendons tes valeurs. T'es les mains ton bunda est longo, pona le kumun abiso, na Charlie Show. Charlie Show, El Kinshasa. Nous sommes là pour la promotion de la femme congolaise. Charlie Show, c'est ici pour vous, toutes les femmes veuves, pour tous les orphelins. C'est ici pour vous la consolation des affligés. Charlie Show, pour tous ceux qui se sont abandonnés, nous sommes là pour vous. Charlie Show, le secours pour vous. Charlie Show, avec l'aide du Seigneur, nous sommes là pour vous secourir. Charlie Show, femme africaine, femme congolaise, nous défendons ta valeur. C'est les mains ton bunda est longo, on a le kumun abiso. Oh, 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 na Charlie Show. Charlie Show, femme synonyme du bonheur. Charlie Show, femme africaine, femme congolaise, nous défendons tes valeurs. Charlie Show, Kitoko Wazi. T'es les mains ton bunda est longo, pona le kumun abiso. Oh, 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 na Charlie Show. Charlie Show, El Kinshasa. C'est nous sommes là. Charlie Show, c'est pour la promotion de la femme africaine, de la femme congolaise. Allô, maman? Le bamba, allô? Oh, son belanga deyo, bout d'oreille. Zélanan. Tantino a un trouble. Olinini. Tosungaye. Olinio panza secret. Oh, les Katulu Mobile. Eh oui, le secret est dévoilé. Plus de Likatulu Mobile. Avec Solola, appelez désormais vos proches n'importe où pour de longs masolo à un tarif moins cher et honnête. Et oui, vous avez bien choisi. Achetez la carte Solola de 5 livres pour parler avec n'importe qui au Congo Kinshasa, à Brazzaville, en Angola et d'autres pays. En plus de cela, appelez sans code et bénéficiez d'une connexion garantie. Découvrez encore plus avec la carte Solola. Solola, c'est le bon choix. Et transfert Yambongo et Salamakana Solola. Na koki ko sala ta transfert ya kwanga, eh? Hein? Kwanga? Solola! Solola na yo! Solola, tout simplement le bon choix. Ba papa, ba maman, ba landi nyoso, bolingaka émission na biso mbote na bino. Voilà, tozara toujours liboso na bino, pona komela bino, un plus pona ko lendisa mabota na biso. Avant to banda programme na biso. Tokota nanu na publicité na biso et puis to rozonga lisusu. Merci beaucoup. Hair est situé au 82 Seven Sisters Road à Holloway, Londres N7 6AE. Un lieu parfait apportant des solutions à tous vos problèmes de cheveux grâce à son personnel hyper qualifié et surtout à l'apport d'Adrienne, son directeur technique. Avec plusieurs années d'expérience en extension brésilienne 100%, tissage, défrisage blow-dry, traitement et autres mis à votre disposition. Nous vous offrirons les derniers modèles de coiffure et des traitements pour cheveux afro-antillais, asiatiques et européens avec les meilleurs produits de marque de soins tels que L'Oréal, Mizani, Phytospécifique et Namasté. Space Hair Coiffure, un salon très accueillant, une atmosphère très relaxante et zen, vous offrira des magazines, des boissons gratuites à tout moment, berçant ainsi votre attente et aussi mettra à votre disposition sa salle privée au besoin. Nous sommes ouverts du mardi au samedi de 10h à 19h. Appelez-nous au 00 44 20 81 27 44 57. Space Hair Coiffure, le numéro 1 à Londres. Voilà, tous les bossons à bino les sous quand des nefs à bino pour na comme mal sous un plus pour na encouragement et surtout pour na ma botte na biso. Mais les lots vraiment tous les na ba invité na biso par qu'on s'est présenté basali ba toi sikaté les bossons à bino mais na kolo babaye na makambo sika pour na ko bakisa pour na ko sunga ma botte na biso et pour na ko encourager ma botte na biso
pona oyo tozo sala na kati ya communauté na biso toza na mama ko se présenter toza na ba mama nyoso mibale moko na moko ko se présenter et puis to banda programme na biso to ye baba memeli biso nini est-ce que osunga mabota na biso voilà to landa na nubango mama bonjour bonjour mama ngai kombo na ngai nazali mama pasteur Lavomboyi nazali pasteur ya Nzambe malamu na branche ya Camberwell. Voilà tozali na mama pasteur toujours ezalaka malamu mingi na tango bosangani to chaka toujours liloba na Nzambe mama omemeli biso lelo nini? Lelo na memi Yesu mobimba pona tena na koyana ye pona tena misala oyo biso tozali kosala ebongi to cha Yesu na biso liboso ava ya makambo nyonso lelo ezali mosala ya kuankuraje bato oyo bazali kosala mosala na Nzambe. Mosala nyonso ebongaka ntango moto asali kopesa ye makasi kuankuraje ye ke akoba akende liboso nde eloko ngai na memi lelo. Banga nakasaki toujours evangile il faut kote yango toujours na kati na eglise mais mama alobi lelo amemeli biso encouragement. En tout cas mama nasepeli mingi. Merci d'abord parce que lobi omemeli biso encouragement tozo zela bandeko bazolanda biso encouragement nini mama amemeli biso mais toza na mopanzi na mama na biso ako se présenter et puis ako yebisa biso kombo na ye. Bonsoir mama Charlie. Se présenter et puis oyebisa biso koya na yo. Bon kombo na ngai za mama Sophie na ye awa po naza d'abord invité et pas ya mama Charlie. Pena za moko na kati ya ba mama veve. Voilà. Toza na mama Sophie aye toujours na cadre ya invitation na cadre pe ya encouragement ndenge mama lobi lelo toza na journée ya encouragement mama. Kabela biso na nulisolo biso to kasika encouragement za kana kati na église. Siko ekomi na ba plateau ni sus encouragement ni no memel biso. Ah ngana memi encouragement moko ya malamu ya bolingo ya boboto. Ewuti na Kishasa na musala biso tozali kosala musala oyo tozo sala musala ya baveve esuki kaka wana Londres te tozo sala pe na Kishasa tozo sala na bisika nyonso monde mobimba na Asia na Amerika na Afrika bisika nyonso na Europe yangwana musala oyo tosalaki ya 6 mois le 23 ya baveve tosangisaki bandeko awa oyebi mosala ya kosala ezali lokola motu akoki kobima nanu libanda takenda kobongisa libanda soki nanu akombi na ndako na ye te yango liboso ya biso kobanda mosala na Charlisho na bamamusu na batata mosusu tosalaki nanu koluka nanu baveve oyo bazali awa na poto po na tina nanu na kotala bomoi na bango po okokolongola nzeto eza na liso ya moninga te soki nanu olongoli yayo te boye baveve oyo biso toza na bango na poto eza lokola nzete oyo eza na liso na biso totalaki na 2014 oyo na 6 mois le 23 tobengisaki baveve oyo bazalaki awa mingi balandaki biso tofandaki na bango na restaurant tozalaki bato ebele tozalaki na bamama na biso ya bolingo 1 tozalaki na porka tozalaki na bamama ya bolingo 1 na mibali na bango tozalaki na bapa na biso bienvenu tozalaki papa na biso zadi okazadi alakaki mpo azalaki na mobembo boye tozalaki na bamama paser Helene tozalaki na bato ebele tokendaki kosepelisa nanu baveve ndeko na ngai nazoyebisa yo likambo ya baveve likambo ya baveve eza likambo moko ya makasi oyo nzambe alingaka soki olingi oyokana na nzambe salela baveve namonaki kuna na Kishasa mobutu azalaki na biloko mingi me akendaki na bandundu bapesi ye velo asepelaki nango makasi mokonzi ata aza na mbongo ndenge nini nanu namoni mokonzi moko akei na mboka moko bapesi ye envelope aboyi te akei na Kishasa bapesi ye jama aboyi te me aza na biloko mingi soki tolingi kosunga baveve tolobi ke tokosunga baveve ya poto te ndeko na ngai obungi nzela ebongi nanu obanda na ndako na yo yango wana mama oyo azokamba na Kishasa orge ya kasi mama na biso Esther Choba Marie atindi bamerci mingi na Europe mobimba bokolanda biso lobi Europe mobimba ese komi na batambusi biseka nyonso lobi bokolanda biso
oye zali mukanda ya orje akas. Oya tinda kipona tina na merci na batu nyoso ya Europe. Oyo basali musala ya kusunga bavev ya Kishasa. Na mbongo wana tosala kipe kusunga bavev ya Kishasa kutale pe bavev yawa. Kusomba ata liputa moko, pwete akuo kufanda na nguwa tana ndako, akuo kenda na nguwa tana na shop, pona elembo ya bavev. Yango mukando ezali pona merci. Oyo mama na biso Marie Chob Esther atindili biso me tozwi ba pele ebele ba mama na ba papa msu ba lobi no pourquoi tozo sunga ba veve ya poto parce que ba veve ya poto baza bien me yo lobi to banana nu awa est-ce que ko expliquer ba ndeko ba pesa ki biso message wana ngai na ko expliquer bango ke soki ndeko moni mutu na poto awa abimisi miso na yepona tena ko sunga ba veve beta maboko sepela kumisa mutu wana Lobe nkolo, so kinga ipena za nangumbele na sali. Pwete likambu yoko sali, wazana mbongu na maboko te. Me wankuraje ndeko ya sali, na yibike nzambe, oya lingili kambu ya bavev, ako pambula yo. To sali bo ipona nini? Na lobi yangu malamu, mokonzi ya zanga kata tonga. Bavev ya poto, biso tokoko tala bozwi na bangote, me biso tozo sala nde musala. Po mamoya zo sala musala na Kishasa, Oya lakisi biso makambo ya bavev azo songa bavev ba ofele ba ofeline na mibali ba kufeli basi azo tonga ba centre azo kocha bango bisika ba kisi ya pamba ba hopital me kuna atalite ba konzi bazali ba koko sala ye moko asali na volonté na ye pona kozoli pambo le pana nsambe nde kosoko mweni nde kwa asali kumisa nzambe na ukumisa nzambe no wana uyimimite nzambe ako pambola yo mina uzabino minite belete tokota nanu na break na biso tant tozonga tokolingana ntoso na mama moko na bango ay biso biso est ce bazaka toujours dans les besoins merci beaucoup You deserve a wonderful holiday. Let NCL Tours take you and your family on a European coach tour through Amsterdam, Brussels, Disneyland and Paris. Prices start from just £249. NCL Tours. Voilà, je crois que vous avez une publicité na biso pona kosunga toujours mabota na biso kandi na bisaki bino tokolinga nanu to solola na même la bino toujours exemple pona relaxa ke eloko nini tokoki kosala tozana moko na bango akoyebisa biso ndenge koyimayima ya bato baza koyimayima pona nini tozosunga baveve ya poto elingi kolaxa ke neti baveve ya poto bazalaka dans les besoins te maman Sophie toti kolanda mama lobiawa avant to banda kosunga kosunga nanu bato ya libande foto sunga nanu biso moko na sepeli koya na yo vraiment merci beaucoup pour présence na yo titan ozali boso bato ezali pona komema un plus pona kolendisa mabota na biso po bayeba eloko tozo saleza pona sentiment na biso tezali makambo ezoleka na kati ya communauté na biso est-ce qu'en tant que mama veuve Est-ce que vous avez des besoins vraiment? Maman Charlie, je suis très bien. Je suis très posa Je suis Même ngai Je suis très bien. Kala kasi lokwa bozana mboka Europe awa soki au père de papa ou bien au père de molonga nina yo bozwaka moi aide moko ya plus koleka bozaka na besoin même pas ya mili kité c'est ça non mama eza bongo te lokola biso basi bayebi ke tozana Europe lokola l'état a son rabiso donc tozana posa lisungite donc tozaka na besoin lokola nga moko na za mama veve na ye na liboso ya plateau na bino lokola bo invitenga na zio occasion oyo pona loba parce que ngai na kufela ki mobali mobali atika kinga na bana et puis na muvaki na zo pesa conseil oyo parce que na muvaki ndenge na zaboy na utiko muvesika na zana kitite na zane loko moko te pe na kufela ki mobali na utiko sala Pierre Tombal
Donc, nazwaki tanangai moko pona préparer Pierre Tombale ya papa abana nangai. Donc, na banaki ko bomba muke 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 tina ndenge na na yake ko sala. Alors ndenge na zaboy, naza dale besoin. Tozana posa ya lisungi oya monike azana makoki ya kosunga biso ba veve asunga biso tozana posa ya lisungi ezate ke kaka lokola tozana Europe lokola leta za awa lokola leta asunga kabiso me eko kakate donc tozana posa ya lisungi en tout cas oya kolande mission oyo na kombo ya nzambe ezala ba pasteur ezala ba ndimi ezala ba nani tozo beta sete en tout cas bosunga biso ba veve tozana posa ya lisungi. Ok, séparation ayo na papa moneti vide moko boye ezali ke tangwa zalaki abandaki ko baksa pe 1 plus na kati ya vie na yo. Oui, abandaki ko bakisa. Abandaki tangwa susu okoki ko senga ena. Ah papa, naza na posa ata ya 5 livres, 10 livres akope so. Mais tangwa mosusu pe abandaki pe kozanga koyoka albi ah lelo naza na ngote zela lobby na kopesa yo eza pe lokola biso pe na moment oyo mosu tozangaka meozo kele la uko kende wapi nani akosunga yo ye moko veve azawa na uti ko témoigne est-ce que muntu akokiko ya na plateau a témoigner eloko ezali ya solo te po azwa eloko nini bande konanga tozaka tana motema ya mawa ata mbongo kopesa teme ata un coup de fil encouragement soutien na eza important ata ko benga mutu ba état de santé na okozwa téléphone na yo ofanda pendant 30 minutes au préféré otonga par rapport à ko benga mama ve encourager ye pone lo koza ya malamu pona ko kumisa nzambe pona ko sepelisa nzambe na zana message moko ya monene oyo message oyo ndenga na yeli awo surtout message oyo ya suka na yeli na kokota na kati na message wana ebongi toyoka nanu verse moko po tozali liboso na nzambe tokokende boye te tozali bato na yake na baverse mingi ya koyebisa mpona ntino oyo etali makambo ya baveve me bolande biso lobi na TV Zair epa Jean-Marie tokoloba nyonso me naza na verse moko oyo nalingi kopesa mama na biso Sophie zwa Bible otangela biso yango na komi ebele me lobi bolanda biso na TV Zair naza na 1er Timothée 4, 11, tina 16, eyebisi biso nini. Balobi boye. Wana ezali makambo esengeli koyebisa bato pe koteya. Moto moko te amona yo pamba po azali nanu elenge. Kasi zalande ndakisa ya malamu epai ya bandimi. Na maloba pe na misala na yo. Zala moto ya bolingo. Ya bandimi pe ya motema pembe. Tia molende nyoso pona kotangela bato mikanda ya nzambi. Sakola pe teyaka bango ti na tango ngai na koya. Kobosana te, te nzambe apesa kiyo nguya na ye. Mokolo ba profete ba sakola ki po na yo. Pe ba bunta mutu batiela ki yo maboko. Yo maboko. Wana ezali mosala na yo. Sala yango po bato nyoso ba mona te. Ozali kokende liboso tia kaka molende po obongisa bizaleli na yo na mateya na yo pamba te soki obandi kosala boye okobika pe okobika sabao yo bayo kaka yo. Haleluya. Oyo ezali verse moko oyo ngai na yele awa verse oyo ezali ya mama Charlie Sho nakoki koloba ke likambo oyo nakoki kolobango na sete mama Telema oyo verse oyo ngai na yeli ezali verse oyo batangi kende kotanga ngo na 1er Timote
ezali na 1 Timothée 4 obandiango na 11 tina 16 ezali musala munene munene pardon Charlie Sho asali verse wana elandani na ndenge ya azali azali elenge balobike azali elenge oya kokiata kozalata docteur kozalata prophète kozalata pasteur mais ye aponi musala oya ba mikolo ya kosunga ba veve leloyo toye ko confirmer musala na ye ya ba veve azale ko sala ngo musala nyonso ebongi ba confirmer yango ebongi ba bondele yango oyoke verse wane lobike bambuta mutu bakocheyo maboko lelonga nazali mbuta mutu nazali mama mukolo nazali pasteur nazali mama ya mipesi pona kusale pe musale ya ba veve lelo na ye pona tina na koche maboko ezane loko moko ya munene mama Esther na Kishasa amonaki bat na television ba misala nini mwana mwasi oyo azali kosala boye atindi elamba oyo pona tina na kuankuraje ye ete akende liboso asala bobele musala oyo azali elenge me aponi musala oyo ekoki na age na ye te yango wana omoni batuni na verse oyo kotika te kolemba te koba kaka liboso kosala makambo boye elamba oyo batindili ye mpona kopesa ye merci kopesa ye makasi akende liboso elandani na verse yamba elamba oyo ewuti na mama Esther kuna na Kishasa akendaki lisusu na Israel alobike oyo ekozala lokula souvenir na ye elamba ekopasuka tala bamboka nyonso yesu ateyaki na bamboka minene mpe mike alobi Charlie Sho azali elenge asala mosala na europe asala na afrique asala bisika nyonso oyo ezali bamboka nyonso yesu atambolaki alobiki alemba te atala oyo atya yango souvenir na mire na ye ekozala lokola elembo na ye akota bisika nyonso mpona kosala mosala na ye oyo ezali calendrier mama atindili yo lisusu kuankuraje mosala na yo Charlie Sho nakotuna yo mituna moke awa tozali a kamera ya nzoto ezali ya molimo mpe ezali na mosala oyo oponi ya baveve okokoba nango ti liwa na yo merci mama na parole vrema esali nga mpasi naza vrema choke komona soki bato ya mokili bazo reconnaitre ke mosala oyo ifo nasala soki nzambe areconnaitre yango soki mama atindeli nga elamba oyo areconnaitre yango pourquoi pas te donc nzambe ayebi akopesa nga na nga moko nakokoka yango te me akopesa nga makasi mpona asala yango yango omoni nzambe atindeli yo na verse oyo kolandana na mosala yo ozali kosala lelo ozalaki kosala yango bato bayebaki te tokosala mosala na yo tokosala na poto tokosala na afrique tokosala na europe mobimba bisika nyonso toza kaka biso moko te toza na bamama pasteur helene na bamama pasteur ester silipa toza na bato ebele oyo tozosala na bango mosala oyo oyo natangeli bino bazadio babienveni bato ebele oyo tozosala na bango mosala oyo bamama ya bolingo baporka bapapa na biso franci biso nyonso na bamama veve yawa tozali komipesa mpona kosala mosala boye mama okofukama na se mpona tina na kobondela yo mpo ete nzambe abatela yo nzambe asunga yo okende liboso na mosala oyo lelo nazali kokonfirme yo mosala ya baveve lokola mama mokolo lokola mama mpaka lokola mama pasteur nzambe azala no elongo kolo na makoki nzambe na bomoi natiki mama Charlie Sho na maboko na yo lelo azali elenge toyoki na mukanda na 1 Timotee 4 kobanda na 11 tina 16 epesi etoli oyo ngai nakokopesa te batela elenga mwasi oyo nzambe zala na elongo kotika ye te ata bitumbeko ebutu ekweya na moi
tika te ubondele ye papa pwete musala o ya poni aponi musala elenge aponi musala ya kusunga baveve kolona ngai koba na ye batela ye na bana na ye batela libota na ye nyoso akosala nzambe ezale bisika nyoso azali kokende kotambola na papa Francis butuna moi mwinda na wezale libosona bango ongenga libosona bango nzambe bamona mutu na mokilite bamona yo zipa ye na mapapo na yo finika ye ndako na ye tonda makilano yo mokonzi na kokamwa mafuta na mulimu santu oye sopanaki na mandefu ya lona lelo euti na mandefu na ngai esopani epana Charlisho kolo tokangama na ye na bomoko na bandeko mosusu tokosala mosalo elongo mpona kosunga baveve baveve ya poto baveve ya afrike baveve ya monde mobimba bazala veve ya 20 ans tina santa toponi ekolo te toponi eglise te toponi veve te bao nyonso baza baveve tokosala na bango elongo batela sunga ye na kombo na yesu kristo amen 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 ayambio na kombo na Yesu. Amen. Zambe apambola yo. Merci maman. Kolela na yo ezali esengwe pana Zambe. Amen, amen, amen. Voilà en tout cas na zana esengo mingi mama mama Esther, Nzamba pambola yo. Bomona ndenge Nzamba sanga makamu isina ye. Balobi biso bato apoto ndefo toujours to tindala bato ya Afrique po bato Afrique bazana pasi mais nzamba zo confondre ba o balobaka botala mama Esther o ya somba ngona matiti te abimi simbongo na ye asomba po encourager na musala na zo sala mama nzamba pambolo bisiko zali aba sa susu ebele apesa yo makasi apeso mosole ebele pona kosunga ba veve apeso mosole ebele pona kosunga munde ko nyoso ko tele mapona ko soutenir ba veve en tout cas Nzambe ayeba kupambola po eba kukanisa ba oyo bazana makasi esi tuneti tozana moko na biso tozobenga toujours l'artiste à danger chaka Congo o azwaki pe responsabilité ya kosunga ba veve ba artiste ya ba veve o bazana mboka Congo vraiment Nzambe apambola yo bisiko zali parce que tozali toujours en collaboration na ye parce que yem tazo sunga biso na ba veve o bazaku na ya ba artiste nzamba pambola yo voilà merci mingi balobi oye ko kiko pasuka me oyo ezali encouragement moko pona ke na musala na nga musika mama nzamba pambola yo oyo ko kiko pesa nga bilamba ekotika la oyo kotika la ekoleka mais oyo tikelinga eleki nyoso na bi munguna azali ni le sans effet pananga po eloko eleki libondeli bino bato bozotalanga nazana besoin ya soutien na bino kaka prière pona kende musika alors merci mingi je crois nazabo moni kutundenye na toki na banda o satandre na ngote donc mama e na nguya eko pambola nga vraiment eleki na mbongo donc nazo pesa encouragement nanga et surtout na na ndeko na biso chaka na mboka RDC na Congo pona tina ya musala zo sala ya encouragement ya ba veve nzamba pambola yo parce que akendaki le 1er août 2014 pona akendaki na cimetière pona kokanisa ba wei o batika biso akendaki kotala kolongola matiti pona bango parce que eza journée na bango tolanda nanu mwa image ya mke wana encouragement oyo akendaki kosala merci beaucoup. Nabiso otora cité la Gombe ndengo moniawa cité la Gombe bakomi kuna bien c'est nga mulu mezo ile ko wana j'étais aussi comme vous ba muso akanzwa kiba ke siko yo toko kima ngote j'étais comme vous oh ba imaza sera ngote mwana nga o ede bino bo mona marche wana ba buga ki marche wana ni n'était pas tant dans un de bongo au mawo ko te zalité mais o azalia wa moyembe munene ifale ba artiste baza mukulango ne bango muko ya matanga nde yo ikope ya mbongo ezali nde bayaka au mula bango te tala fere batia pepe kale ese pepe kale ya merite fere la boy ah non non toke de songa nde zape madini te quand même ifale ba minise ba sangana hein ba ko taba ninga na bango pas nzira kei bizo ke nzira wana za pas minga taba image ya boki on sent pas l'organisation yango lika madra hotel na masokoda sokoda pepe kale pe banze ngone bozo ngo bazi banze ba dro hotel za liti te papa ah wala mbongo mingi eh te za mbongo mingi te ezali pecher apesa ka moto wa za nango
Lokola ngana liberete molobi na pesa ka oyo ngana za ngo mbisi. C'est pour cela qu'il y a ngana sunga baninga na ngaba artiste o ba kenda. Ni mbe artiste, nga mo artiste et plasticien na pesa o ngana za ngo. Voilà quoi ça va prévélé hein, oh catégorie belé, il y a ba $50 et ali, il y a ba $10 pesa ni ngo ya béton. Mais na innovation to sali ba kwa métallique. Chanteuse à l'ibosso, banzé, mouze, si go, bazo, copie en go. Oh, mon yawa, best combo. Best combo, zali, batu, oyo, babanda, wenge, wenge, musica. Hein, mais il faut tout le monde décorer, bango, mais, à ça, en danger, tout le monde, tout le monde, tout le monde, de chaud mouamba. De chaud mouamba, so, vous voyez, barate, yé, a bête en zembo, indépendant, tata, tozuye, à zangina croix. Ah, tout le monde, ça va passer, nsengo ya ngenda. Nsengo ya ngenda. Zo continue. Ah, bomoni, Lomingo Alida. Aza, grand chanteur à Sugas Boys. Oyo, mon père Maluba. Oyo, il y a une chance que papa Manessi Baba te puisse monter en toi. Bazo sa la yev ma tombe na. Na mkona yoyo, za na kinkole. Apezo kine kinkole. Zo kote la biso kende. Voilà, toke, toke, toke. Donc continuer. Oh, le bomoni. Mbuindaya. Mon pépé. Comme ben ya théâtre mon pépé yeyo. Azanga kwesi akenda. Azanga kwesi akenda. Oh, le bomoni susu. Bowane. Batwa abanda musique nde bangwana bowane na wendo bango. Mais azangi kwesi akenda. Mais ba musique congolais mon matanga ndenge ba yak undike vima wi. Batwa na vima ke bana bolingo. Somona ka babilo ka boye. Association mokomoko kosala ngote. Association mokomoko kosala ngote metane tout bunda pona batise congolais. Margo Mbote ma. Mbote. Omona ki bilimo le ya télévision groupe salongo. Basaki nini? Baki ko rendre ba sœur na ba frère na bango batika bango na groupe. Baki otala bango a sinika. Zo na ngi foro yango. Bala zo. Tema tena matema. Voilà. C'est quoi un mot? Attends, c'est un mot. Ah, Loukeni, voilà. Ça, voilà. Loukeni, voilà. Zoa, vini, voilà. Ah, c'est très bien. Loukeni, Bomboula, Monoko. Ben, Nabiso, Bomona, qui est quand même, comment Biso, bah, Congolais, Oyo, bah, Ningania, Moussala, Moutouba, Salam, qui est frère, Aboye. Mais t'as, monsieur, frère, en gros, pour t'aller bien. Attends, parce que, soit que vous me croyez, allez voir. Ni n'était pas en danger, Monoko Asuna, Asuna de Bouruté. Donc, président, ma soeur Afrique, et Zagueno, le comité de direction, le général major, je n'ai pas travaillé avec lui, Zagueno, Azaga président et avec le maître Luambo. Azana Gaga, nous listons, Azana avec le président avec le club. Yango Lelo, comité avec le club, Bangonio Soubaya pour nous s'incliner. S'il vous plaît, toi dans la cimetière, pardon. S'il vous plaît, toi dans la cimetière, s'il vous plaît. Togo Yemba, Togo Tolé, Togo Développé, après cimetière. C'est bon. Et toi dans la cimetière, hein. Tout dans l'esprit qu'il y a un cimetière, respect des morts, et puis ça bien. Et puis ça image, c'est que nous sommes dans le journal, mort, groupe, bah écrit qui gagne des petits nana. Bah écrit qui gagne des bimi, termité, mais quoi? Non. Bishopé, ou les gars en douceur, tout participer dans ma gamboyo, tout sa propriété, tout le monde, non, président appelle ça Bishop Coupe d'Afrique, tout le monde dit jamais qu'on bosse, surtout que tout le monde appelle Coupe d'Afrique. D'ailleurs, de sorte que tout canisagé, non. Donc nous allons prendre le contact à Tana, dans le couloir Saint-Denis. Isoboul, donc au lieu de ça, tournoi Lombo Makiadi, tu retiens un trophée Lombo Makiadi. Tu as créé le trophée Lombo Makiadi, on a niveau avec le club. Tu m'as dopé, c'est un meilleur joueur. Tu as créé prix Mogoboué,
idée ou tare pas chaque Congo donc to sale lango quoi merci pour la idée voilà ba maman bazwa kilikanisi ya kokende ko bongsela ba papa ba Pierre Tombal neti maman Sophie boti kolanda nenga lobaki asaki Pierre Tombal ya papa ye moko en tout cas maman Sophie nzamba pambola yo eza facilité ko mona lelo sorry obungisi molonga ni nayo ya moko courage ezala rate osala me ya lobi na kosala ti akokisi mission na ye akendaki bolanda nanu mwa image wana ndenge tokendaki po tobongisela papa bisika ya kopema babi tobosanaka baweite tokansaka toujours bango yango tokendaki tobongisaki tolanda nanu mwa image wana merci beaucoup mbote mpona balandi nyonso bolingaka émission na biso e surtout mpona kolendisa mabota na biso nayebisaka bino nazaka liboso na bino mpona komema bino information mpona kosunga mabota na biso boyebi ke Charlie Show azaka na programme mpona ntina ya bafemme veuve mpona kolendisa bango mpona koencourage bango epui mpona kolanda suivi na bango lelo tozali na moko na bango mama mama Sophie azwaki likanisi ya kosala Pierre Tombal mpona papa oyo atika biso ça fait longtemps mais epa na ye na motema atikala na na nyongo oyo akoloba ke malgré papa azalaka lisusu te mais akoki kotika ye bongo te il faut toujours kobongisela ye bisika oyo molimo na bango epemaka yango azwaki décision tokolingana totune mpona ntina journée ya lobi mama Sophie bonsoir voilà eza na bato mosusu bayebi yo na bamosusu bayebi yo nanu te soki okoki kose présenter epui oyebisa biso mpona ntina ya journée ya lobi kombo na ngai ezali mama Sophie bo naza mama ya bana 4 bo journée ya lobi ezali mpona mobali oyo abalanga akufaka depuis 11/9/2012 avril bo yango wana lobi ezali mokolo oyo nazwaki likanisi mpona sala Pierre Tombal ya papa bana ngai yango wana alobi mama ya mayele nyonso azolakisa ke bolingo vraiment vraiment azalaki na bolingo anvers papa tika biso ça fait longtemps mais alobi akotika bongo te il faut abongisele toujours bisika molimo na ye ezopema mais ozwaki likanisi ndenge ni parce que tomoni bamama ebele me bato ebele soki abongisi papa abongisi mama abongisi ndeko mais bazwaka susu courage ya kokende même kobongisela bango bisika bapemaka te mais yo eleki déjà mikolo ebele mais olobi il faut na sala yango kaka ozwaki likanisi wana ndenge ni bo nafandaka ngai moko kaka après nabondelaki ensemble avant nasala eloko wana po ngai moko nakokaki kosala yango te mais na nzela ya priere natunaki nzambe et puis nzambe alakisaki ngai yango wana nazwaki likanisi mpona sala yango te nabandaki kopesa mbongo moke moke na bato oyo basalaka yango alors ti nakomaki na suka yango wana na sala yango balobi mama malamu mais osala yango na bolingo bozalaki na ye ou bien osala yango na bolingo ya bana ou bien osali kaka olobi tika osala parce que na je crois ka na yo soki nalandi yango bien bozalaki ensemble na papa ou bien bozalaki osi bokabwani déjà na ye bo tozala déjà tokabwana tozala séparé anda deux ans ou bien deux ans séparé osala yango na bolingo nini kasi